Ibiza Match. Bonjour. Bonjour. Bonsoir plutôt. Ouais. Merci, bonsoir Thilouzi. Bonsoir Naba. L'internaute Nyoso, Balanarabiso, Balingara émission au tribunal. Et surtout, bonsoir vraiment surtout Naba Bonnet à la voix du peuple. Merci. Voilà. Arim Matouchi m'a pour une deuxième fois au Yambayo dans le tribunal. Je dois signaler que Batobele Batala qui va s'épeli dans la présence naïve puis ici sur Abi en tout cas. Et de temps en temps, sur l'actualité, Zali à Maman musique, tout le Warayo est un artiste et musicien. Bonsoir. Bonsoir Vincent, bonsoir na Marchevêque et puis bonsoir na Héros dans l'ombre. Bonsoir na bande konus o baota la biso na esika oyo. Bango bazali ba miso baota la biso na misala, ba miso baota la biso na ba palin, ba miso baota la biso na ndenga nzela yobika internet, même na ba portable, vraiment na ba côté neso oyo libako ezui bango baota la biso. Baye baka ke na mitema na bango bachara pe biso to linga bango trop quoi. Donc bonsoir Ibele. Voilà. Toyambio étant qu'analyste, il y a musique et puis étant qu'artiste et musicien. Sinon bah Samoisa ni côté là parce que les musiciens et peut-être non bah Samoisa bato bato la libana ba oyeba après que toi aborder si jeu autour du Kedolé. Merci nande opesinga lisusu libako ya royepsa na bato yo ba zota la biso ebele na internet que frère na bango yaya na bango leki na bango camarade na bango azo préparé album moko oyo eza na titre ya TVA oyo zo ya bientôt mais na moi oyo na ngolo ya nzambe na makasi ya ba partenaire to na bango yebike musique lelo ba producteur bazala raté ba vrai manager bazala raté to comment obundaka na Vincent Chelinga mo loboko Marchevêque à Tchemo Loboko, Dira Makaya, Odilo Mampouye, exemple à suivre, Tozana Jean Simvoula, double parking, Otis Massa, le vieux le plus rapproché à 2 minutes. Vous voyez bien, le président des affaires humanitaires, levé Didi Kinouani. Ya Willy Moucheni Kodamboka, Dani Dende, tout autre Zalana Bango wana, Boss Simon Bidi, à mon oncle. Moi été donc bon moni Moussala Biso Sala Oyo. Il y a un autre producteur bazala raté ça va combo et pesa mon boulot donc TV Zoya na moi Oyo kaka Oyo J auto Zali. Avant juillet et si la to comme en août, ton a début août, bah vous avez un single oiseau quoi annoncé titre il y a TVA. Donc vraiment na batutu balinga la bonne musique, boze la boyoka œuvre, boze la boyoka et le connu au artiste na bino a saleli bino pe o azo sale la bino, yangwana nazo senga na batutu o balinga la bonne musique. O ba rapena na lito ise sous quoi déjà. Donc ba pesa anka lito ina miso na bango. Barosepela et puis contact ndeka ezalara mutoza na posa libanga mutoza na posa nzembu donc a hésité te abenga na 00243 ya Willy Moucheni 998 998 09 53 40 998 09 53 40 sur Benginga ezananzela WhatsApp to solola to sala maramndenge ezalara. Voilà Marchevêque Mbeli Bizamage on doit souligner que tribunal a su autour ça les envies dans la pression les cas singa babi le long Marchevêque à convaincre. Merci beaucoup, merci Naye. Eza musala auto salara. Naye bi ke ba fan pour na rechercher bango ezara facilité parce que soko kutani na fan moro ya Mutumoro Songolo par exemple Fali Poupa ou fan ya faire rigola soko lobika kamabe pona bon ils ont mabe to sali critique quoi hein critique moro boé côté négatif bah c'est pela raté donc to sala wana ba msu ba finga msu ba sexe ba mama donc to sala wana pour na gérer bango to continuera à passer musala to sala ils a pour na bomba la biso c'est ça. Voilà chers amis téléspectateurs, nous sommes très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs pour suivre votre émission tribunal à la chaîne La Voix du Peuple. Dans cette façon, il y a représenté déjà Batouni pour animer la bango si j'ai la biso lelo, si j'ai la biso lelo les bongo actualité autour dominé semaine la biso aussi là. Le vendredi, tout le monde a qui participation dans l'anniversaire, il y a Kofi Olomide, tout le monde a qui une fois de plus et fait Fali Poupa. Ayaki honoré papa naye, père naye, n'amené à l'anniversaire, ayaki participer pour une énième fois dans le concert il y a Kofi Olomide.
et lobby peut te moni Fabregas où il y a un concert sans y est géniteur sur le plan musical, c'est-à-dire que tu as PC sur le plan musical, le roi de la forêt en sort, en salaire qui voilà, et tout le monde réaction, il y a Fabregas pour l'Okeneti, et pas il y a le roi de la forêt. Je pense que par rapport à Wanande, tout ça, il y a Makassi, après avoir analysé des vidéos. Dans le d'abord, tout la vidéo, il y a Fabregas, parce que c'est récent, total, il y a un peu de Rosoma. Et puis, il y a par rapport à ma casse au de sa suite, il y a une vidéo. Retrouvons juste après cette vidéo. Merci. Grâce à Hassan, pendant aujourd'hui, ce qu'on est aujourd'hui. Donc, il y a un podium, mais ça va continuer. C'est grâce à cette bosse qu'on est sortis tous. Quand on a compris un peu sur tes actes à Kouyeba, ce qui a Zara quitté, mais sur le Tosato. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que Mission Structure Total, ça fait du bien marcher avec Mbedi, comme on a Moana. Oui. Et parlons un peu d'abord du cas de Fabregas. Oui. Fabregas a eu Zora Papa Télémène dans Sima, il y a musique à Moana. Et réaction à Papa, après ça va voter la vidéo. Salinga bien mon makasi sakanate, salinga bien makasi mambo to luka na musique à Congo ya ngwana. Mambo to luka vraiment na musique ya Congo ya ngwana. Omoni et l'autre solo ba beaucoup plus auto télémina to betara c'était ming la reconnaissance c'est ça t'es pas musique congolais. Place ba to vandi bien sûr mabe ko zala, mais soko lingo vivre na mutu bien kota la mabe na été. Blinga beaucoup plus tala bolamu o mutu na salila yo au mono garder place non pendant longtemps même na mutu wana. Fa oui, c'est un jeune oh peut-être nga loba ki moi moke ameka ke mpe ko contredit malobane o ya loba. Aloba biso to ko manquer bikolo te lo moi bongo ah sinon te baleki ba wana sima pe ba manquer biso. C'est ça ba manquer biso respect. C'est ça on nga la ko na mona yango bien et en plus le kamusinga eza simplicité, il y a les rois de la forêt. Aux hommes, les rois de la forêt, pour y avoir, c'est une invitation. Mais avant de Monique était na kena en place aye a terminé ciment. Moi n'attends à yo qui que papa zawana. Mon moi na mbasali. A ke pimela papa fou quand même pimela papa zo yema pimela papa na ye. C'est ça au son na zonga so en arrière. To mona yango na ebembe ya oncle ya Weranson.
oh nani asala yango Bill Clinton asala yango azoya boyene bemba azotuna bato bazali pembeni na ye ouais président za wapi président ta balese président azali akwa opesa président mbote te ta komi pembeni na président fukami apesi président mbote ouais ramta tombola ye la musie c'est ça otozo luka c'est ça tozo ba keno ba wana nyoso baza ba fruit ya Weranson Weranson a sala poto yeba bango sans Weranson tongete ba Fabregas te sans Weranson tongete yeba Bill Clinton te c'est ça reconnaissance wana et ça la bien makasi en tout cas ngana osenga yango ezala et continuer et surtout na betaka tolo na bakana na besoin na mona ya mutu moko na mona ya faire rigola et osala nga bien makasi et ba mso le bureau Fabregas a sala ngo mo polémique autour za entre Weranson et Héritier Watanabe ne baba yake no Héritier fallait que pesa wera moté ma pesa ki moté te ya mo Fabregas a mona ko bena opportunité bena poya fuka meni même na wera pour mukile mo na peye ye mo na malamu entre honte to ko l'appelle oui Rose a raison à cause ça a raison omoni oui à la qui si peut apprendre c'est ça asa tata zaleki ata fala zaleki par rapport Héritier baba leki robeta pe mona mukola bini apprendre papa yoko si sanga ke ndenge za wana tozonga mom ke sima malgré ba fan on ne bazala ba ko memanga so ndenge mais na za tout droit obi yo kan sin Héritier nenga za wana nani o nande unanga nani brigade toba beba na Héritier place wana avantage ke dépanane ke dé Héritier ça quand même aloba ngo bimo na biso mais sotali arrivé ya nani ya brigade na ebembe ya CG wa kufanya otali na arrivé ya wata bato basepelaki wata te bato basepelaki na ya brigade mais yebisa ngai nani o azaki plus aimé pas Weranson alinga Héritier makasi ou Héritier fana ndako Weranson Héritier tala na nino na nzembo la bango Alex général rumba wana to ba ndinga bakendaki tala eyambeli o Weranson ayambaka Héritier watana bina clip wana ozo kanga zo tu sens pena que non c'est ça et là on a osenga c'est ça c'est ça yango ozo luka ozo comprendre ozo luka reconnaissance wana ça fait quoi Oyo Héritier a vécu pas à Weranson. Nani wa zana entourage ya Héritier dans qu'est-ce que ça va pour oui. Je pense que question sur la tourne on ça non oui na mona nanu interview morote bolimisanga oui na mona nanu interview morote ya Héritier Watanabe oyo azo gafeli wera nalobi bien na mona nanu interview morote so ezaba ni ona botina na WhatsApp o pena to mona ba pena nezara pena mo pena non musicien pena a sa émission pena a s'attaquer la leader pour la leader de ngezara en tout cas émission tout nga la tala Héritier Watanabe y compris na o nga mona yambaye Héritier azara toujours na discours moro ya malamu ya reconnaissance ya respect par wera Marambo Karine Mokonzi moi je pense que to tchara mo penza kamini minité parce que Karine eza politique na ye oyo asalaka po asala comme internet voilà biso story bien meilleure façon oyo on va voir ça la comme internet eza ya finga ya bosia bolacha finga ba leader a minene abana ngo epa ya Fabregas pourtant abana ngo ba Fabregas bazaki na wena to yebini bazalaka donc quelque part là ce qu'on a tout dans la question tant que ben la Héritier ingrat vers wela ezaka pona ba discours oyo Karine asala na ba Facebook na ye to boloba ngo par rapport oyo car o Héritier lo parce que à aucune émission na mona Héritier azo manquer wela mais oyo Karine asala abana déjà ko sala mo depuis kala avant ya pa waki na bo précision na combien de place wana na pesa na lo va très bien. Au monde, oui. Sankara pas ça la rango. Oui. Tout le monde a Sankara. Sankara, il est libre de se moquer de Papa Chéri. Il est libre de se moquer de musiciens. Tout le monde a cette vidéo avec ça. N'engé Ferrayaka, je suis pas la mort. Bali misa bata bandundu. Asa salité. Azola que ça. Bota la Fabregas n'engaya. Bota la n'engé Ferrayaka. Bota de ça dit quelque part après à se moquer. Na ba on n'enga lingi. Qui n'a rappelé n'enga lingi quelque part. Ils s'appellent Oyeru na Sara. Mais n'enga na bango ba leader. Je pense pas que par rapport à nous, parce que ça a toujours un discours avec connaissance avec eux. Merci beaucoup. Tant un discours bien, mais c'est ça. Ce que tu as la réaction, il y a des fans, il y a maison mère, parce que c'est la Héritier nini. Ce qui a ça bien le bama, bête pour na Weranson. C'est ça. Mais tu me sois quoi finger outé, tu me sois quoi ma bête pour te pour na yo. Mais peut-être altitude quand on qui ça devant yo.
Et ça, c'est une façon, on va manquer au respect. C'était ça, Otokoloba. Même même que nos héritiers pour Aya, à Benga, même dans ma tanga, à Benga, qui a sur le président Zawana. Bah, c'est que le président Zali. On a eu qui a même pas. Oui. La même explication pour dire qu'il y a un quota. Babaneko tercalé, nanenga faute yo babo de gens quota, yo pesa sumu dans moto nanenga logique au banga na yo pe quelque part to ba yeba banga ile na côté liété. Oui. Bika oyo na mona, pour ngabela yo sa mo banani, yo ba discours ya maison mais discours na mona que il y a un problème. Mais tous on a nos Matushima pour faire qui me mata mulai. Matushima nangena soulever le mot au lobby à muke anabaki ça. Juste ici un point Karine me continue au lobby ben oui to ko tangu na katite met tant hôtel mais de tanguer tout ce qui ne déplace wana. Au moni héritier a eu tant et belé. Avant de dire Mboula et Bella passé jeunesse na tant Moulaï ba carrière Bella puis na Weranson. Ça dit que Azaki proche ya Weranson, Azaki partout Wera Okende, y Azaki naïe. C'est-à-dire que akoki kotika espace té na mutu oyo avant na trotter na Wera, o aza proche ya Wera té asaka na kombo ya Weranson tanga za place wana. Relation JB badana na oui. Mosaka gendara na. Voilà, nous les papas, j'ai des wengé, j'ai des douces, voilà voilà, la ngambo ya Matushima ngana ke dans le domaine de la bande de musique. Est-ce que d'abord il était artiste et musicien? Est-ce qu'on peut parler des papa dans la musique? Moi pour moi le wana ba est-ce que yo était artiste et musicien au monde qui existe? Il faut tout tenir par rapport à que moi na mutazala to azala te na musique. Te moi na mutazali yo. Moi na mutu na ndenga ndula zali. Ezaka neti Vincent Lelo ndo zabo. Wape na bana no osa na domaine na yo. Ozo comprendre. Na ndenga ndule bana bazali, baza bana biologique te mais eza ndenge tozaka na église ora o papa na nga molimo. Donc na ndenga ndule pe baba kolo bakete oyo azali mwana oya boti donc mwana oye atindiki ache coup de pouce pour abima donc c'est normal les années Henri Matushima ngaza image ya levé ka vida kutiti les valoir vous comprendre ngai malgré na kenda winge tonia na kenda ba maison mère mais identité nanga donc tana ok d'abord orchestre on a dasi na sala ki combo place na utai donc na ça ida image nanga na teka ida face nanga na tambour les valoir donc place tout na okende nazana image ya vie wana vous comprendre alors atana beba na ye atana nazana ba problème na ye mais okoro longolanga image wana te omoni ba problème na ndako nyonso na famille tout ezalaka nango lelo n'empêche que oya olobakete ngaso naza boy muta komisanga boy eza mutu tel ngande naza awa muta salanga boy eza mutu tel ekozwa yo nini ekolongola yo nini problème na biso omoni tang balobako les musiciens ce sont des ingrats et consorts ezali par rapport ya bilo moka ezanga tina biso moko ba artiste biso mo ba musicien mutu totika ba biloko wana lelo ekomelaka biso lokola nzembu na miso bato entre temps ingratitude eza partout na domaine tout ingratitude eza na ngomé ya ba musicien ebima makasi pona nini po muta somelo lipa na 10 heures juste na 10 heures 1 minute wangani ozomona donc tozo bomana pona babiloko mo oyo ezanga tina oyo elongolaka mutu mbula te elongolaka mutu valeur te donc par là na ina lobake lelo oyo ezoleka na histoire na biso musique ezali makambo o biso moko totongaki yango ndezo tourner biso lelo soki bana na yo oyo na ndenga ndule bazo manquer yo mon pe quelque part il faut ta la pona ni bazo manquer ozomona donc ngai na kozala contre na mwana mobo po omoni lelo bato belé bazo sala ba succès ba vie ba simba bana maboko ba bimisa bango asombelo mbati asombelo passeport asombelo billet afutelo avion ke na poto ozaki loko te comme loko même na quartier na bino ba no considérer to comme na valeur mais oza le premier pour tamsu bobeba ni na vie wana obani ko leko ba no finga mais ce qu'on a question na ngana tuna ba bloko na so le to mona Fabregas le moni de Fabregas a beta concert weraye a otala ni ndule tout ça et ko faire beta concert to moni fali pour payer ta artiste musicien na nenge ba bazo ba lelo ke musique na biso za okita to zo ko to e mata
la collaboration entre, parce qu'on doit se dire que force au fabricat Sazagi dans la maison mère, et ça force aux gens le loté. Les lots force et mati du sous. Force au fali pour pas dans la quartier la terre, et ça force aux gens le loté, les lots et mati sous ma casse. Na même logique dans la musique na biso et mata du sous les cas. Est-ce que les lots pour la collaboration là, tout respect on a entre les leaders na bano ba bimisa la musique et comment porter nini la musique na biso personnellement pour la match. Mais eloko on ande yango et aussi la musique na biso ezonga na créneau nango pour lelo soki ba collaboration ya bongo ezo salama eza fierté pour la musique congolaise parce que musique na biso ezalaka tout le temps ko swana ko bunda kolobana n'importe quoi mais tant ba collaboration ezo salama yango yo sala biso force le quoi ba Nigeria et ça la biso force le quoi ba Camerounais ba Ivoirien consort lelo nga na moni na image na moni Fabrice Azobeta le roi de la forêt à côté na ndenge ya système tant a moni vient na yaza na kati ya mabele azeli kutu via ya na podium te alongwe banana podium a été pas vinae c'est ça amour ango yango wana biloko ango yango wana donc ba leki bazala na reconnaissance biso ba leki tozala na reconnaissance vers bayaya pe bazong c'est l'absence ascenseur donc pour lelo musique na biso kende eza nango likamususu te soki biso toza ini même ba frère na biso ya ba combattant au moins ba obomela biso moto abi ah vraiment to tchelaki bango moi dedans parce que bazaki na babuzo ba mingi mais le kola lelo ba yo comprendre que il fallait baza na même morale pour na ko tombola lisusu culture ya mboka na biso bon to permettre bango basa nini pour lelo likamu ya ba combattant et bomande biso batu oyo toye simana mandule ozomona et bomande biso donc biso no to koma na même problème aussi longtemps que biso to participer na makambo bango basalati ozomona parce que tozaki sagité parce que toi no mona loin te lelo yango to koma lobo musique na biso za kufa musique na biso za kufa te musique na biso neza siko stationner sika moko pour on pour ezo voyager te pour musique esenga il faut voyager loko la voyage ezo salamate yango ta mususu mona esa neti musique na biso vraiment naza fier na Fabrice vraiment bravo mon frère na oyo osali et la kisi que oza mwana maele bravo à mon frère Fali Poupa na makambo oyo osali que vient na zobeta concert tam so tindele invitation te mais osali effort ya redéplacer ya roya et zo sala biso bien lelo tamba bandeko na biso mususu ya bamboka mususu ba mona te malgré mboka ngo eza na mwa nungu mais ba musicien bazolinga bazongisa mwa esprit moko boye o ezalaki ke obineti ba cérémonie zaki zaiko ezaki neti centre ya ba musiciens nyos zaiko so zo betana ki ponza au moins tous les musiciens ba yara wana et puis so ayona ba peso micro au mati ba cérémonie on dirait papa chéri pas ça yelo abongwa que ceux qui artistes ça na salle na e abengyo na podium au mati ceci cela et ça la bien vraiment le lot Vincent tozana biso na posa ya ba makambu mususu te ba polémique automona na internet ezo ko arranger biso ne logo morote na rosenga na ba frère nanga ba artiste na ba yaya na biso na ba leki na biso na ba camarade na biso vraiment c'est le moment oyo tokoki ko chamanduki na biso na c'est total na nous avenir ya culture na biso po tozana ba problème belé na mboka oyo ezo sala ke et comme il bungisa na musique moi ba beta masona musique ezate po makambo tellement ça munene trop na kasozo ba makambo na olinga na loba donc eza tellement kilo ezoboma na actualité ya ndule mais ce siko biso toza ini malgré ba makambo wana toyoka na kaka pour lelo to se voiler ba fasté mon frère lelo ngana bino na Mobutu Sese Seko les grands dictateurs azaliawa to yebi ke lelo ba concert beta masu ya mbongo te na kisasa donc so lingo beta concert ya mbongo faut que na ba Bunia ou que na ba Bukavu kuna na ba Équateur ou que na ba nunu mais na kisasa concert ya mbongo ezala soute comment ba concert ya ba invitation na kisasa CDT kama ali soute ozomona est-ce que ba vie na biso ba ko boulete na place ya osala ba polémique entre bango na bana na bango ba ko boulete ke musique na biso eza na danger mo boyo oyo ezokota su mbongo te na ndenge ndule ezalaki ke chaque samedi chaque dimanche bato azo okota musique
pouvoir d'achat pesa au kita et là on sous pesa problème ya ngwana mutazana mbongo te ya osomba CD mutazana mbongo te ya royaro kota à kota concert mon oza payant ba masanga ba récupérer ba makambu donc c'est le moment oyo ba vie ba koki ko fanda ba mona kete ba polémique wana inutile to tika yango nanu to bunda pona musique na biso pona unité nationale d'abord. Donc au monde il faut qu'on zonge la valeur, la vraie valeur ancestrale na biso parce que un pays, un peuple sans culture, un peuple moko na évité to tient na place ni. Donc to zonge la makamu na biso, to zonge la valeur na biso, to zonge la respect parce que histoire est au trahi ngate na évité que ba série moko tout le fait musée que son nom repose en paix à Kena Kobeta na frise internationale aux hommes telle la collaboration avec Viena bazaki na on ba Viena papa na biso Luambo aux hommes ba Viena biso Wankovia avant les lois comme Wankovia azaki na Viena beaucoup aux hommes ba qu'est-ce na ba beaucoup malgré au moins na TV de bazana ba guerre mais na kuzu bazala très bien musique yango na Luambo makiadi bazo potana na télévision na papa na biso taboulé mais na l'émission que na ndenga ndule ba bunda mais na côté famille baza ini ba liaka ba melaka ba tambolaka aux hommes donc et la cité que ceux qui t'ont fait na mbote, ceux qui solo là, ceux qui finga na tête, toza obligé toza ba camarade non. On peut to koza ba camarade té mais toza na ba bonne relation. To garder ba relation na biso bien, ba famille na biso et tout. Donc le lo ba polémique oyo ezangati na totikango, vraie polémique ezali art. Voilà, merci Matushima au solo libérateur. Mais marche avec moi du coup là pour Batiani concernant Mamo Matushima lobby avantage il y a avantage il y a collaboration il y a respect entre bali. Oui. Président na ba ministre na alors que ba ministre ka ba copie de la force mususu bazaki. Ouais, merci beaucoup ngana ko bakisa. Omoni ba musicien oyo baza baleki. Parce que Vincent Tolo, la vérité, papa ko finga yo. Imbécile. Mais yo moi na ndimito ozong c'est la papa imbécile encore. Na respect on a tanké on a lobby que non tous à la bantu. Ozong c'est la papa té. Peut-être papa tanga fingi on a mis sur batou. Tanga revendre la conscience ne sali que non na finga moi na wana et ça les sonne. Papa et malama on répéter en sauter. Mais tant yo papa lobby imbécile bien proche à papa lobby non imbécile. Yo pour continuer mutuna donc c'est imbécile na bango moko. Je ne sais pas. Par là na zolo bani. Puis na obaksa comment ba fingo na TV te mais yo répondre na TV. C'est ça. Ba fingo na mopanzi yo répondre na TV. So ba fingo na TV. Oko répondre na TV. Mais yo ba fingo na parler. Mais yo répondre na TV. C'est ça on a ko loba. Ce qui na loba na zongi moi muke na mama to zolo ba awa. To mona beaucoup plus Nebima moni ba mise ba ya ebele ya maison mère. Oui. Avantage ni meza lelo na collaboration autrement na ba respect ba yaya ba kubaleki ba mona ko ba yaya. Juste on a toujours. Bon, c'est ça. Ouais, bon. Et fongola mamba belé. Et fongola mamba belé parce que ngasi na landa netu en son azoloba ba tourner na ba petit et tout ba kenda. Nani ope na monaka so avandi amona na bimisa makambo o ya ebele ete eza kalon ba en clair abi kalonge bikinton c'est-à-dire quoi c'est-à-dire que soki bil aza proche na ye aza na ye ndenge ya ebeli bil akoki ko orienter na ba ndenge mususu o bil pa ko epate mais si ko tango impolitesse wana ezali na biteke bil aza impoli na bitanga impolitesse wana ezo régner na musique congolaise ezo régner pembe na ba leader a otala aza na makambo yeso na jouer na PC boye ça mais le gars sola n'a bien été na étouffango ba étouffé c'est ça ils ont artiste c'est collaboration on a respect mutuel on a ils ont ba grand ba vivre ma bébé au moins ba ouais on les gars en son oyemba mais na comme ba musique c'est difficile pour les gars au moment parce que c'est ça au moment au les gars Koffi Olomide na koyemba. Mais namaye les sagesse intelligence oh Koffi Olomide dans la musique oh les gars par là yom te bi koyemba Koffi ça na mieux placé pour nous orienter yo
Oui, ça on a mis placé pour nous orienter. J'ai même pensé na pour nous orienter par rapport à savoir faire na bango bazana ngona tant o ba ou la kata musique. Siko elo ezo langa ba ezanga baleki ya ngwana bazo mo sagesse moko boye pa ya mikolo. Yango mona so mukolo kufi akena biloko na ye parce que ba o ba ko hériter ngo bazate parce que lelo otoloba orgueil et lati ya ko sakana te artiste na biso. Orgueil ya ni bango tout ba danger. Bango tout ba danger. C'est ça elo ko yeboma bango ya ngwana o ngana koloba. Voilà, mon cher mec, merci. Pour ajouter quand le mot par rapport à moi, je pense que nous souhaitons la leader la mission de la musique à Congo. Donc, ceux qui ont des choses à conscienter, mais le projet est bien aux Arabiens. On est sur qui profite annoncer un bon monde pour Fali. On dit qu'il va attirer le public africain, aux Arabiens, attirer le collaboration à Fali, grand star à musique. Et c'est plus ça fort Fali. Grand star, il y a Afrique plutôt. Fali, grand star et Afrique, Kofi, grand star Afrique. C'est-à-dire qu'il va attirer attention. L'autre monde a fit Moro Boefa pour grâce Ouera. Fit Moro Boefa pour Ouera, héritier. C'est-à-dire, et l'autre monde va attirer attention à l'Africain belé et puis refaire Michael Matsasu musique d'Abisso. Et pour tout comme on a essayé de respecter l'autre. Tolo ba marambo ya tolo ba marambo to vivre lelo mundanga fa ito musolo ngo betona yo c'est-à-dire marambo to mona lelo fa buka saloba ke ngana respecter ba ya ko lobi ba l'équipe ba respecter na donc pour dire que makambo yo to vivre lelo balikala c'est-à-dire que ba ministère akala ba ya ka ba ya lelo ba respecter ba ya karaté et ba donc c'est-à-dire outil musika ils ont la racine mo akala marambo ya musique to mona ya ba gratitude des ama balikala mais lelo pe génération ya lelo pour changer même ma génération l'élo c'est-à-dire pionnier à génération les gens va Fali va faire va changer peu image et la musique à l'élo que non au moment là il faire ça succès dans danger mais azana respect et puis considération et ouais ensemble s'il faut collaboration on reste là mais ça la base pas coûte la pour les cameroun bon mais bazana bango na elo mo ko empêcher bango egolongo la ki faire été puis elo mo faut ba vrai que ceux plutôt sont à la 4 elo ko pe bango ba wela so to tuni pena lelo héritier na wera ba wela ni elo ko pesa na moté parce que héritier ça succès na kona yo wera ça succès o faire na wera ba wela elo ko pa malonga pe so pe lo penti ba mo bibo to solo là bon yo nani nana bo wela ni ko felo mdaka ka bango bongo c'est-à-dire au so avant pas plein na so to zongi dodo elo ko pesa na moté donc pour dire que la collaboration là ya onde toi na mo besoin ndenge batushi moto lo ba awa to ça la musique ba bloc wana o kingana le kaka clasher sur internet o kingana ko répondre et ça on est l'autre et ko kotisa contracter et ko kotisa bino studio te au fil la no studio te même musique na ba collaboration de ça la force ya artiste musicien je pense que donc bien émission nous la mérité batushima et de ceux qui osana et là on va bakisa sur le Cambouana avant que to si ça la biso émission la biso lelo ya ko bakisa penza ezate mais na olobaka ke eloko ezaka impossible na mukili ezate et puis muta changera te zara nzambe na biso no sunde to zaboy to changera na biso donc il est grand temps na bande konanga otosala na ba musala moko na lobite ke nga na parfait hein donc biso tout ozana ba erreur na biso mais to meka ko réparer place oyo tozo mona ke ya mabe parce que nga sona na posa ya mona ndeko na nga fali to mona ndeko na nga fere pour tamsuna likamo mo boy na ko ya tamsuke na posa ya collaboration mo boto sala na yi o mona yeta mso za na posa wana mais mutu prise prise matushima na succès te yo ke ça na collaboration monte ko fula mais na vinde za bo mutu tout il faut mutu mo fula mutu tout parce que ba o baza lelo ezaki na bato ba fula bango ba o wana pe ba na bato donc mutu tout na place nyoso na domaine tout il faut mutu moko afula il faut mutu moko kaka afungulela les portes sko biso toliko kanga na ba porte pamba donc le soneti Vincent signé contrat na sponsor moi munene donc marchevêque akoyati ce qui mutu wana alinga zo marchevêque et surtout ce qu'a tourné concerté mais na kutana na chroniqueur mo marchevêque na ipe na signé c'est le même contrat on a signé pendant il y a vida déjà il y a sila il y a undazana ba problème balanda partout nanga zakana kutu donga sundola kutu bana boto na makambo yo e ko kotana ma contrat te o bando kotela o mutu don o bakseleka o vim c'est le CV donc toti kabilo ko wana
oyo ezalaka o congolais ennemi na congolais, c'est pas bien. Et à malamti. Total le France a eu coupe du monde africain. A eu coupe du monde arabe. Vous comprenez? Donc, et là c'est que soit aux unis, toko sala. Donc, toko sala plus que oyo et salamanamti. Donc vraiment unité ça très important pour la musique nabiso à Congo, pour la famille nabiso na Congo, pour la politique nabiso à Congo, pour tout. Oyo ezana Congo lelo po esimba émerger et tombo mana domaine tout. Ezo senga biso unité. Même na ba famille ba unité zate. Au moins maintenant que famille mo bo mona ba onetika ke ba santé bien mais na parler ba yo kanarati. Donc vraiment na senga na peuple congolais na place nos sozali, c'est le moment ya ko arranger makambo. Ya ça la unité, tout ça la bloc, tout ça la force. Oyo et ça la biso ke ba congolais partout tous ont la fierté na biso o to zara longtemps to zaï ba zaïrois que partout au les cas sur l'équipe ba opesa o luzitu ba opesa o bonheur ba opesa valeur que ah te tala congolais o mais le congolais comment le kola nyoka a comment le kola mbo fa simela ke fimu alors vraiment na ba nekonos o ba zo landa biso na bisika no so bazali na place no so bazali ba bongisa pour Congo na biso et ton moment. Marchevêque me dit toujours dans le cadre de la bateau, il y a une polémique au Lobani, il y a une côté, à Salia, on peut vibratoire, on peut soutenir papa chéri. Il y a un source, il y a une source, il y a une maison mère. Pour la bateau, il y a ouais, juste c'est bon. Tout ça dans le monde, monde na biso, ça monde dans Marambo Belé. Oui, on doit appeler ça. Mais déjà, on a ébi, fa azala déjà la relation moi bien à Ranson. Et ça, j'ai même à l'Ibosoté, fa la relation est bien à Ranson. Oui, il n'a pas cherché. Bon, oui. Bah, ma bête à boire écoute alors bien on boka ba soso bleu moi bon va pas chercher le bas bleu moi bon ça dit que peut-être un na koki koloba fa aza tepo a prouver à la qui ça tout le la ibrator pour ibrator outi katinaye ana lo moté à relax ibrator peut-être a koki ko timba bi que no sera betindu là on a nenga boy ko pesa te il faut na linga na diembela pour ceux qui fa tena ngambo wana ibrator a tena ngambo na limite ibrator pema permet la fa. Parce qu'il fallait à côté de plus de 20 chansons, mais Ibrator a 10 chansons c'est ça. Attaque 4 côté c'est sûr que notre à un niveau il y a falité et ça peut netto là Ibrator à un niveau falité sur artistiquement pourtant ça la clair mais exemple à suivre on a PC Mbote na remercier en tout cas d'encourager Fabrice à continuer bongo azala bongo na présent naie et aux ala sous bien à table présent naie été hein ba na présent mususu pe ba présent waze quoi tout amenga un peu ko soigner mais azala bien na présent naie surtout na féliciter Mikolo trop et comme moi mingi c'est l'artiste fallait pour pas moi tout ba vérité fallait za boliti na mboko ah nena lo ba misusu ba ko kampa mo nda mabe mais to ba ngo ke no fallait za munene na mboko lelo o fallait sans ko fait fallait ozala azara danger on met pas concert danger mais ce qui a besoin na ko la père na c'est par rapport à talipe ba bien fait o père wana asali la yango azana ngo yango senga na artiste nyoso ba faire gola ba binombe oso comprendre parce que tout la vérité c'est ça ba la coste ba ça la bien et pas à Ranson et au sala bien makasa en tout cas on a rôle ba ngwana président Donis Ngambani place aux armes de Bénin ma JSK toujours de la vente aux armes très content deuxième place sur la bonjour parce que vous méritez avec la match c'est un bon donc faut que gagner mon rapport là mais tous êtes très content parce que tu as achevé tâche de comité finale donc rendez-vous il a foot ça dit qu'il a foot fait on a au Salama merci à Julie Kitima la grande dame des États-Unis et puis babi moi oza ya bébé na biso prince Ori Lael balobi moi na ya président Donis Ngambani na Julie Kitima bon anniversaire na une année ça se fête depuis Echeverry Mouzamou le très spécial du président pourquoi pas passer à mon ami Raphaël toi pourquoi pas Alex Cass-Layton na kati ya Angleterre wana na Pesho Pembote et puis à mon ami Herman Mumba et na kati ya Dubaï les jeunes millionnaires et puis à Gigan mon ami de Dubaï. Moi, parce que donc, merci à toi, Vincent. Bambote nanga pena liboso na wapesa na dira makaya na niveau Paris et puis na moni bongo Eva Moire na Autriche les grands autrichiens na triple Dior Charlie Malula
na Marthe Kilola, na moni bongo Meta Pinga Pingalove, na moni bongo José de Londres Sida ya forme Sida ya bilele, na pesi mbote na mon vieux Didi Kinwani de tous les temps de tous les jours, na pesi mbote na Jansim Mvula, na Nenette Banzuzi na niveau à Paris wana, Mama Bio, na pesi mbote na Milti Lombe Grasse na niveau à Londres, et puis na batu tout balingaka l'artiste Henri Matushima rendez-vous ezaka na Awa tozo c'est la bino single ya Willy Moucheni venanga Dani Dende immortel na côté Zali bambote na ebele, et puis na bateau o nyoso bazana posa ya recontacter ngai babosana te ba contacter nga to beta masolo ndenge zalara, donc naza ouvert na mututu boko lukanga sur WhatsApp, Facebook, partout na réseaux sociaux quoi, to beta masolo kitoko. Ouais, merci beaucoup, merci na auto balinganga yo balinganga marche avec simple fils de l'homme, merci beaucoup Nevalo Mobutu. Merci na bango nyoso balinganga, pourquoi pas penser à Rizibula, le tenant du titre et le premier de l'école, ennemi de la galère. Rizibula papa na Princeton Boula na Peñel Boula na kata Paris na Peshio yebi place na Chakayo, sans oublier maman Seraphine Dembo, la femme de distinction moi si aboké c'est Seraphine qui toko, Seraphine va beauté calamité na Kinshasa ya yo yangwana. Pourquoi pas Dems Makolo, le prince de l'huile, Dems Makondo pardon, Dems